Benjamin, Naza Motia Manyema, témoignage Tozo Pesayo et Salemi na Manyema, en 2009, mais na Katia, chef de la province, de, mais na territoire. Territoire ya Bangi, de Bisika, événement et Salemi na 2009. Papa na maman, babalana kuna na village, kobota mwana liboso ndengai. Na ye kobota ma le 2 mai 1987. Sima ya kobota ma nangai, ba ye kobota leki nangai mwasi, aza kuna na Kindu, Charlie. Sima ya kobota biso mibale, libala ya papa na mama ekabwanaki. Tango papa na mama baboma libala bakabwana, ngana leki nanga toyebaki te. Me mutu amekaka kobetela biso masolo mukeza papa. Papa alobaka ke eloko nini ebomaki libala, eza elamba ya fete. Fete eyaki, mama aoblige papa asomela ye bilamba ya kosepela mokolo ya fete alata. Lokola papa azalaki na mbongo na maboko te po asomba bilamba, ebendi koswana. Na koswana wana oliesukela na maloba bitumba. Tango papa abeti mama, mama yo wana azolela, bavoize batondi koya kotala bitumba. Nde mama alongwe na maboko ya papa akoti na ndako, ake kozwa kilote papa azalaki okende nango bilanga, po kuna na bainterere mosalaka bilanga. Zoka kilote papa zalaka okende nango bilanga ezalaka deja ya kobeba na nsima, me bato bazalaki koyeba te po papa zalaki kosala soki alati azwi polo ya molai akitisi eye kozipa madofolo. Mama komona ete bazoswana mpona bilamba aye kozwaka kilote wana nde aye kolakisa bato botala eloko mobali oazokomelanga alingika mpe nalataka madofolo lokola ye. Bato bawololi papa, esali papa soni papa alobi kende nano mpe na bino bakende koteya yo. Mama koyoka ndenge wana azoloba na papa keno kutu wana nde nazalaki koluka. Donk ezalaki eloko oyo abongisa yango banda kala. Kokota ndako akangisi mikumba na ye, kobima azobima alobi na papa lokola obenganinga na kokende mpe na charge ya mwana te. Tikala na bana na yo. Ndenge papa alobaka, mama atikanga na age ya 4 ans, mais atika leki nanga inane 2 mois azomela nanu. Mama asumboli biso, bavoize balandi kutu ye na leki oyo ya komela, me mama abwakisi mwana. Totikali papa azokanisa parfois kanda tango ekokita kozonga koya kozwa mwana oyo ya leki po akende komelisa ye. Nzoka ekenda mama libela, mama nzoka biloko nyonso oyo aza elongo na fami na ye mobimba kati na makambo ya koboma libala. Nzoka fami na ye kutu nde batindikaka ekolobake mobali wana akokani na yo te. Na ndenge biso toye kokola tomona mama te, sika tango papa atikali na biso ndenge kaka papa alobaka fi na ye ekoma ya boye, mwaya ake nde zamba ekomi makasi. Kuna na interere mpe soki okeyebi langa te mwaye olia ekozala makasi, mwaye mpe ozwa mbongo eza makasi. Alor papa mwaye ake nde zamba eza te po leki na nga azolela azotungisa nga mpe nazolela, nde eloko etindaki papa aya koluka mwasi ya mibale. Mwasi oyo ya mibale mama oyo nde ngana leki na nga tobandaki kokanisa ke mama oyo abota biso, nzoka aza mama na biso te. Papa mpe olia alobela biso bafandi sika sekre ya bango po biso tomonika mama na papa tofanda na biso, na ebandeli mama oyo alingaki biso makasi. E afeksio ya mama oyo nde etinda biso tobosanake tozalaka mpe na mama mosusu. Oyebi mama oyo soki mai soki bilamba kosokola biso biloko ya kolia, zoka biloko nyonso mama oyo azosala zoka eza nano po aboti nano te. Zoka eza nano ndenge libala eza ebandeli. Zoka mama oyo na motema na ye azobomba bonguna. Oyebi apres mikolo toye komona mama bande koshange. Mama ayaki koshange wapi? Tango nzambe aye kopesa mabota kati ya ye na papa. Ngana lobaka yango bisika nyonso keno, ava babota tozalaka alese tozalaka bien, me tango kaka baye kobota mama ashange. Babota mwana liboso mobali Bernard aumela te akufa. Baboti ya mibale mwasi aza lelo kuna
yami sato mwa siti lelo aza kovota peye kusuke la wana nanga po ya papa toti kalabana mine me misato yo baza sima nanga bango nyoso basi probleme place kubanda ne place wana place wana probleme kubanda wapi nenge kutime ya mapapa elovi po papa za murega une pena biso barega ba consideraka mingi mwana mobali ke mwana mwasi parce que bango ba mona ka mwana mobali ne remplaçant na ye mwana mwasi ko kendele na libala ko sala fami mosusu sika ba kumi saka mingi bana mobali sika ko yako mona baba ko toya ye ko bota ka mwana moko ya mobali tout que papa affection na ye nyoso ezala ke pena ngai bana mosusu oyo baba me makabango te akipaka bango te zoka makambo wana na kati ya mama deja ezo deranje zuwe bandiko kota kumona ke ndenge oya ye ya mobali ya telemate sika papa soki asombi eloko na kati ya ndako ezala bangombe bantaba biloko nyonso azobokola nyonso ka ya benjamin yabe zoka mama moteme ezozika na bandeko remarke yango bandako mwana mpenza ba 5 ans nazo remarke soki papa azomema ngai okomona mama azwi mpe mwana na ye ngaye kobakisa ye likolo na ngai sika papa komi na bana mibale zuko koyoka papa alobi benjamin yokita nano na memaleki na yo ongana bandako komprendre jete zoka baswanaka na ndako mikolo nyonso sika komi kovange sika ntina libanda te na ndenge mama ayaki komona kaka keno presence ya ngai na charlie ezoderange bana na ye il faut asala nyonso pour ke papa na biso toka mwana nini akosala ayekoyekola sika motema mabe soki papa aza wana azosepela akosekisa biso me soki papa kaka adeplace mama achange mbala moko oyebi eza na bato bayebi konyokola baninga na bango e bandeko nazosenga soki yo mpo ozalaka na mwa tendance wana vraiment tika parce que nzambe akokonfondre yo oyebi yo okonyokola motu lelo lobi na ye oyebi yango te mama wana abandi kosala soki papa aza wana mama moboto kosengali me papa soki kaka apesi mokongo awa na nsima mama kofinga biso kobeta biso ti amoni kaka nyonso wana ezosimba kaka te abandi na kopimela biso biloko me azoloba na papa bano bakomi kolia soki ya ndenge nini bazolia me bazotonda te nzoka tozolia te tokomi kolala ti nzala na ndako ya papa na biso eyango nga nalobaka mingi mingi mpona mamoyo te me mingi motu nakondanaka eza mamo ya bota biso parce que mama soki atikaka biso na ndako ya libala te basi oyo nyonso elingaki ekomela biso te mamoyo azali ntango nga namoni akomi kolekisa ne mokolo moko nga nalobi na papa nalobi me papa nsima no mama azonyokola biso mpe apesaka biso biloko te nzoka makambo nalobi na papa papa ke kotuna ye na chambre yango nde ememela biso sika makambo papa atuni ye kuna basololi ndenge basolola biso toyeba te namonaka na ntongo papa akebilanga abengi nga na chare alobi kofanda bopesaki papa na bino rapport bokanisaki ye ndenkoya kolianga sika bozela lelo bopesa ye rapport ya bie tomoni azobimisa basani na kati ya armoire bavere azokende kotia na chambre tokanisi achange alobi azosokola obie nini bandeko nayoka kaka alobi ale yo benjamin kobanda lelo soki kaka papa na bino akoti zamba nayo naleki ya bino ndako yango kuna nde prison na bino akotisi biso na kati ya armoire akangi kadena ye na bana na ye bafandi bazorenye na masolo oyebi bandeko na nga ekoma continuel me mokolo wana ntango toza kuna nzoka azolamba fufu na mbisi na pundu ntango akalikele biloko ebeli nde azobenga ale yaka na fongola tokanisi azofongolela biso mpo tolia koya kofongola alobi kofanda wana atiasani awa na bana na ye bazolia sika biso kotalaka bango na age wana ya basiza nazalaka na yango moye nakanga motema eza te nakomi kotala ye mama yango mpe olia azwaka kaka atia na monoko me soki azwi ava atia na monoko elifo afete nano biso na elongi nde yalie sika ozomona neti liwa na yo ekomi mokolo wana sika nga nazotala ye na miso ya mawa bandeko ata mawa ezangi te mama ye wana abengi nga benjamin yaka nga nakanisi ke awa nzambe merisi azokende opesa biso mpe ya biso biloko kokoma pepeni na ye akangi nga na loboko alobi yo ndoki oyo ozotala nga boringi osalanga nini olingi obeta nga mpe nalobi te mama kasi nzala banda tonga a nzala abendi nga na cuisine bandeko nzoka nzungu ya pundu bazolia awa atikaki ezotoka likolo ya moto
A fondoli qui fait dire que la canisse est dans la bureau comme son gars dans un tellement à bendinga, bloqué dans la gata ma colonnaie, joie ma boko n'a mis balé à côté. Banda pour moi, na 6 ans, mais dit le nom à cicatrice et si la terre. Dit le nom. Oyemi, na ganda na monoconio son maman za kunate. Tama moni yemo pa pote pas ou gen dati dikingai. Et yambo de banda mkoloana la banda qui conduite que oya sa maman a bichote. Chose grave n'est la kisa papa va pota ya monto. Mais papa zolo bande na gati kalo koso. Oyemi, mkoloana na yo kamute me suki. Et banda mkoloana to banda ki osa la distance na maman. Maman souffrance na souffrance. Amoni pa souffrance yon soa zon sala. Tozo ki manda kute. Bisika kokima esante mama yeko kose la kasika biso muibi moka mobime yebangana jalito za la kamibi muibi muibi loko tele bunga tazwe loko yemo kwa pesi bandeko na ya kolobaka kangai na jalime to teki souffrance wana e yangongai bandeko ngai na lobaka yango polele bisika nyoso kolobake vo miengana za la na mama ke papa parce que au moins papa pe mele bazala ka ba neglige et surtout ce qui maman ya bana si alongwe bolingo mingi amibale beleza ragacho ka zomona maman ya bana za wana wana zo se pela na bana mais soja bali moti amibale yo mama za li susu wana te bolingo ya bana na yoko zala na ba de l'estage même papa za la ki pembeni na ngai menzoka aza deja dominé na mwasi na ye et komi shosho na biso ko beta pe biso ti eye kokoma mama moni moyibi oyo azoko sezo sala kake loko te mama yoko kreye kindoki na kati ya ndako e bandaki ndenge ni bandoto o nazolota mabe nazomona bitumba boyela boye bandeko zoka zo baluka nyonso wana po aya kolobaki nga na Charli toza ba bandoki tolata kindoki bandeko abengi na banganga zoka si akopere na bango banganga pe baiko konfirme ke bano baza mushika eso ki vi na bino ezobebeza bango baza mushika pe kindoki na bango mutatikela bango ya mweza mama na bango bandeko na ngai mama abandiko lela sika papa koto ya tuni nganga sika tosala nini po kindoki si la nganga zoloba na papa papa soki ezala kabano baza yanga na ndenge nga nazomona nivo ya kindokio nangangana na kokoka ngo te mbele na bengani bango papa koyoka ndenge wana alobi ndenge kaka yo nganga olobi kaka na minute oyo bakende mutu na mutu adebrie place ya kokende bandeko na age ya 6 ans 7 ans ozobenga na mwana akokende wapi bisika ya kokende eza te zalata fazere na mboka ya munene okozwa ata mwa veranda ofandi me na village suka mboka ne bandeligozo mona sikokokima ipaya nani bango nyonso bayebike babengani bino mpona ki kito tofanda libanda tobeta libanda apepre ata ba emwa mokolo moko mbula ezobeta na butu ya bakake nde papa yekozongisa biso oli azongisa biso na ndako kamwa ndako batonga pembeni ya basoso babokolaka basoso kuna bamabanda na yekofongola jwi litokwa cikuna alobi kobanda lelo ya bino chambre yango tofanda kuna na basoso butu sika basoso komatelaka biso na likolo ya donke tokola ndenge wana e mama prive biso ata kopo na ye tosimba te batyeli biso ya biso kopo kuna saane na nzungu moko na age ya 6 ans mwana akolamba ndenge nini ngai 6 ans leki na ngai sika komi ba 4 ans sika akolamba ndenge nini nga nazoblige nalambaka biloko yango ezobela te tozoliaka ndenge wana mwaye mpe akosala eza te aprive biso mpe bazolia papa mpe azolia amoni biso tofandi kuna biso kaka mibale oyebi bandeko na nga eza na bato baza na makambo na nzambe mpona konyokolaka bana baninga tofandi ndenge wana neti tobotama te neti tozala mutu te tina ndenge ye kokoma na nivo nga mpe motema mabe ekoteli nga parceke namoni souffrance eleki nalobi na Charli ndenge bango boliaka bopesa biso te aleluka bachasse Charli ake kolokota bachasse totondisi zero na tio na basa ya mambeto bandeko soki mama kaka asali erreur azolamba atika kuizina abima bandeko na kolokota chasse nyonso ekozwana na loboko nake kofungola na sopi zero na kati ya biloko mwai mpe bango balia biloko eza te o mupepee te nzoka mupepe te nazotsofa kuna ntango namoni mpe azonyokola biso ndenge oyo mpe azokendaka eglize nga na lolisha lingomba ya ndenge ninozela nazopasola bilamba nyonso akende kuna te bandeko na koloba soki bake kaka bilanga ye na papa nalobi ya Charli kende kuna na nzela ya bilanga soko omoni azoya kuna
ganga mobana nena no mayele ya kufunda bazana ngote soki umoni kaka zoya ganga kuna na soti ata na fenêtre na bio bande ko sala kufanda kuna ngana koti na ndako na gilette paso la maputa paso la boba yeba te keza gilette poso ki ba yebi gilette wana mato e katani na kozwa sikaba bisika nyoso na sina kati kati na na gilette na bandi kolia yango na mino boba yeba mpuku e baba na ki kono ba mpuku ezo sili sa bilamba na kati ndako bazo ti akisi ya mpuku mpuku ezo sila ezo keza mpuku te Benjamin e chose grave mpuku yango e pona kaka bilamba ya mutumo bandeko na sili sa bilamba na ye tu chuka na yango bandeko tokola na ba souffrance ya ndenge wana oyebi nyoso wana otere na yango eza mama na biso oyebi bandeko na nga tango sike ye kokoma age ya biso kobanda classe mama ye kotelema na papa alobi soki kaka otie bana o mibale na classe luka yo moko ndenge ya kotangisa bango me soki na mbongo ya bilanga parceke kuna na interieur activité principale eza bilanga pozwa mbongo akofutela bana minerval elifoka bilanga oteki biloko ya bilanga dosi mbongo mama koto ya tie kale alobi soki kaka otangisi bango na mbongo na nga bilanga libala ezali nini papa mpona koboya libala ekufa te aye kosacrifie biso atiki biso mwa totanga eza te mama alobi naza na interet na bandoki na ye wana te bana na nga bangoyo bango nde bakosungaka ngai oyebi eza langage mabe soki moto ozolobaka ke naza na interet na bana wana te mwana aza motu un jour okoshanjaka maloba oyebi bandeko na nga na ndenge mama aye kokomisa bana na ye akotisi bango klase me biso mikolo bajomere oyo baleki bazomata klase biso tofandaka na biso bamama na bainteriere nde bakendaka na biloko na bawenze parceke kuna na bainteriere mboka nyonso ezalaka na zando te eza parfois bokotambola ata 10 kilometre nde bokoki kokuta mwa zando sika bamama nde mingimingi bakendaka bazando na biloko ya koteka mama soki ake kuna akipakanga na charlie te soki ake kuna kaka ye na bana na ye na papa sika kotoyo bilamba nyonso ebebi o mama atikela biso ilfo sika ye asomba me ye koto asombaka te ilfo bana na ye soki balati bilamba balembi nde asundoli aye kopesa biso bandeko tika probleme eza nini bana na ye baza bana basi ngai naza mwana mobali me nazalaki oblige ntango namoni eloko ya kolata eza te naza oblige nalataka bilamba na ye ya bana basi e nazalaki kosala nalati blouse eka ndenge wana me ya se nazwi tonga ya maboko nakangisi awa na kati jipe ekomi kilote nazolata tina ndenge papa ye komona soni sika bato bakomi kofinga ye ezo bamobali mwasi ya domine yo bana nao mikolo wana mele basiba ekoloyo na klase soni nde papa sika ye kozwa na retard aye kokotisa biso klase na ndenge na ye ya kimobali mama alobi kobosanaka ata mokolo te kozwa biloko na nga mpona klase ya bana na yo ye moko papa kofutilaka biso soki asali kope na ye kimobali afutisi na ndenge tozomata klase malembe malembe na ndenge koya kokoma ane scolaire 2008-2009 ane wana ezokuta nga na charlie tozolongwa sika deuxième seo kotokota na troisième ezoya mpe kokuta bana ya mama koto bazolongwa 4ème desumanité mpo bakota 5ème bango baleki me baza liboso na biso mpo baza na mama oyebi yango nalobaka mama ya motu aza mama ya motu e nazoloba mama soki otika deja bana quelque part o batala na papa na bango lelo luka mwaye ya kozongisa bango vomie mwana azonga epai ya papa na ye asi akokisi ata 15 eza pasable parceke akomi deja na mwa mayele ya kodebrie ye moko me bomwana otikaka mwana na epai ya papa te oyebi tokola ndenge wana ane wana ya 2009 totangi bie ntina feane kokoma na suka ya mbula bakambi ekole balobi motu oyo aza na nyongo ya prime ya kosala examen te eye kokuta nga na charlie toza na nyongo nzoka mpe bana ya mama kuna baza mpe na nyongo tozongi na biso biso tokipaka lisu makambo na bango te toyi koyebisa papa ke examen ezobanda lendi balobi tokosala te mpo toza na nyongo papa azalaki na mbongo te me azalaki na 3 million ya mafuta ya mbio akakisi na velo ake koteka na zando nzambe asali grase basombi mbongo azwi eleki nyongo tozalaki na yango aye na ndambo kaka ya nyongo apesinga alobi mpoma na saki okofuta mpe mpona leki na yo nabongi na saki na ngai ankole mosusu mbongo na ye asongisi na poshe nzoka bana mpe na turu na bango bake koyebisa mama kuna te toza na nyongo mama aza mpe na mbongo te me aza na depo mobima ya loso loso ebandi mabele tipe nde nsima twatire
Comme on a besoin, ni caillé, ou y'a bien, sur le papa, tout dit, au moins, il n'a pas la
Parce que
Oyebi bandeko na ka lokoso batu mosusu atazo yoka petit kimie o yakalona
pilipili na zoyoka babete yakana na mungu yo yebite par kwangambe azwe panyo na ndenge wana elemi na keko tala lisubani na tala bato misa to musuni moko na mikwa nga mutu moko simo zonga na lobe ha mamo ya salinde confusion musuni moko wana ndeza laki angai oye belende abana nzambe merso kanisi ngai ndenge asali confusion wana sina dabe etikali banda kaka ne bandele na zoyoka logo tena zoli akaka kama normal la poison et les cagis. Quand vous êtes dans la zone, vous avez vu que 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 vous avez vu wa pota wana na kati ya munoko na komo yoka moto wana ezo kitati na kati e yango na zo yoka babeti na kati ya likumika na lomite na sili sante na zokoli mako na ligeti kata tele mande ni kumwe karinginda na lomite mama na kukipale kipa tuni na nini ona zo kalibu wa lomite ndena nukupe mafafande geto le na obanda tongote na keko pe mabande kon pe maigota wabi nana mbeto toko miko baluka na zomo na vertige vertige wana na komo ganga ba na mbona mama yego tene ma na porte afungwa li porte alobi yabe jame kindo kina weza ata na solite kaka mkono ni nozole la namoni na lobi mama isa kindo kite mama na tuyo kalimu mpasi mabe alobi amo hibi mishika bolirie liye kuna na ma proklamasyon plase bozwi ma diplome bolirie liye na mapanga maninga na bino koyali susu hao yego bakisa kwe polie mbele wana non, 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 maman, tu n'as pas grâce, pour moi, n'a rien, il faut son grâce. Tu n'as pas grâce, est-ce que. Tolia, qu'est-ce que. Kakolia, la bichoua, il faut son grâce, il faut son grâce. Zoka, malo, bawana, maman, bimé, talia, l'obé, ah, n'est-ce que moi, non, quand on a mon nom, côté, tango, papa, n'a pas de milangwa, à quoi, vous avez dit, c'est que, bah, si, quand on a un de balia, qui, wana, vous balia, vous avez, bah, qu'on a un de la bombe, n'est-ce que, vous, il faut la salle, n'y a son appôme, avant que papa, n'a rien, salle, n'y. Maman le a dit qu'on a coupé ma lèvre et la poison s'est tirée. Maman a besoin de décision de faire un kingo. Et ça n'a pas tout basé à monter. Maman avait collé canan donc il y a beaucoup. Maman suis l'imputa. Maman et maman dit qu'il va dans les banda à son côté avant de connaître. Maman pourquoi t'as la galice à son si pas dans l'imputa qu'on a joué au capace. Mais la poisson a manqué l'ina n'a pas. Donc à l'imputa, il y a un peu de canan et l'oubina mon et l'oubina y était. Malamo qu'on a eu qui gagne. Kwa mtu na kingo. Na fala, na fumula miso boye. Yela meshe kanginga nelungi. Bande kwa zofi, nya zofi. Tango na moni pasi ele kinde na komi kompeta makolo na beto pupu. Zoka bane kiba yoki komi buwaka nanga wana. Nema lobi nini nanga kwa. Zoya ya bangonyo solo kito wana. Ayoki ya kwa sunoli na. Ayoko kagela bangona koto to bima. Nazarajo pese ikisi. Nanga moko na yoki. Abili skandale zole kila gana zo komprendre ten nini zo salema. Charlie Zoka comprendre déjà que et l'eau comme que je salle ma mabe. Charlie a voyé coquin. Comboy awana yena Charlie et comme bitouma. Na bitouma wana ne leki na ye abala kaka. Deuxième maison après biso. Tome sana na ye mama leki. Tokoli na maboko na ye. Bande konzo ke nemi na yo soko moni moutou azape bembeni na ye yeba yeba le nemi. Moto nyoso aza la ka collaborateur et nemi kopusa de la kayete. Zoka biso to zoka ye mama leki zoka tango toza ensemble mama leki me yena ya ya ne zoka bazala ka pena ide ka ka moko ya kumuma biso alor tango a ye ne ya ya ne abendi pembeni ke na sina peche poison me il faut ka kufa na rate na kukanga iki leki ne alobi ah uzaka ki mutobe nanga wana batu wa kumona meme gorge vimi zela ngai na zo sili sena 5 minutes yesi kalati bituma bande konanga na mona mama leki ya kontenu na beja meni na mona mama leki na zoka mabeme mama soka na zai kingo aseki kaka alobozo yoka nenge na lupi po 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 alobe ah pasho ele na kebo mapenga bimana sale roki shwe bigisa kinga tamu wana yoki mama leka zo sale langa